nyonso boye malamu na premier culte oyo. Merci okokovanda. Pesa mpe bonjour na ndeko aza na gauche aza na droite na yo. Très bien. Topesi na sepa Nzambe mpona premier service oyo mpe premier jour ya semaine oyo apesi biso kobosana te. Dimanche eza premier jour ya semaine. Tobandi semaine na biso na Nzambe na présence na ye, toyoka voix na ye et tozwa bénédiction na ye mpona semaine. Voilà pourquoi oza wana tolipe toloba merci mpona motambolisi ya programme. Merci mpona basali nyonso oyo tozotravaille mpo culte oyo ezala. Merci mpe epai na yo oyo oza deja wana. Totamboli semaine mobimba olobe na thème ma destinée ne sera pas enterrée. Na yo bandelango oloba ma destinée ne sera pas enterrée. Tokei Ma destinée ne sera pas enterrée. okoloba mosu makasi toke. Ma destinée ne sera pas enterrée. Evita ozoloba makambo foloba ngo na makasi na précision na décision. Loba ma destinée ne sera pas enterrée. Tokei Ma destinée ne sera pas enterrée. Amen. Amen. Etikala nengo déclaré esalama nengo tatoli baenterre destiné na yo. Alors na badimanche nazo continuer série ya baenseignement oyo ezolobela babénéfice ya lisekwa ya Yesu. Ozaka na même ligne wana, sauf que na badimanche nazovanda moke mpona kolobela babénéfice oyo résurrection ya Yesu Masiya ememeli biso. Eza hasard te. Ba évangile nyonso Matthieu, Marc, Luc, Jean moko te na bango akangi monoko liboso ya makambo etandiseko ya Yesu. Moko mpe mosusu alakisi biso na lolenge moko to mosusu bamatomba oyo ekangami na lisekwa ya nkolo na biso Yesu Kristo. Voilà pourquoi depuis un certain temps obanda toleki na eleko ya Pâques nazomeka na ngolu na Nzambe opesa biso baleson oyo ekangami na lisekwa ya Yesu Kristo. Baleleki tozwaki 3 points. Alakisaki ete lisekwa ya Yesu epesi biso assurance ete tobanga te. Car sekwi alobi na bayekoli n'ayez pas peur, bobanga te. Na chapitre totangaki ba ange bayebisi basi bobanga te. Yesu ye moko ayepe koyebisa epa bayekoli na bibeli bango na ndako bobanga te. Deuxième vérité tobakisaki ezalaki il nous garantit sa souveraineté. Lisekwa Yesu alobi bokonzi ya likolo na mabele epesameli ye. Aza na pouvoir elikoloba ya koagir ndenge alingi meme na likolo meme na mabele. Soki aliasala likambo il est souverain. Moutapo arrêté ye azate. Il a mis ça. Qui sa résurrection nous garantit sa présence. Tango sekwe alobi na kozala na bino lelo kino suka na moki. Na kozala na bino lelo kobanda tango jusqu'à la fin. Ça, c'est une promesse divine. Osana wet, osana école, osana voyage, osana mutuka. Il
faut être conscient que présence à Nzambe est un élément. Ata asa invisible, asa présent. Ozana tina te omona yena pokondi makaza. Yo zaka na tina osala ye confiance ya lobi na kotika bino te oye makaza na yo. Même aux autres traversées, comme on a dit, même quand je traverse la vallée de l'ombre et de la mort, même aux autres les kanamakamwa passe, où ils ont compliqué, David a dit, je ne crains aucun mal parce que toi tu es avec moi. Attends, nous avons les kanama chemin difficile, nous avons les kanamakambo, et ont fait ça et l'île ya liwa. Pourquoi? Parce que tu es là. Chrétien, à la conscience militaire quand la présence à Mandoki. Trop souvent, et l'on peut pas dire que Christ a voir. Parce trop conscient de la présence de la démon. Parce trop conscient de la présence de la sorcier. Parce trop conscient de la présence du diable. Mais parce moins conscient la présence de Nzambe, ce qui est très mauvais. Mon Christophe a la surmine que Nzambe ne asana eloko. Que ndako na vanda Nzambe ne asao. Eso biyo moko banyoba. Ndako na omona lokola batemo basa na omona lokola milima besa. Déjà ozobenda milimo mabe sankoye parce que Job a lobby. On a banda, on a redouté, il y a mais si on est conscient de la présence en Nzambe, même on sentir l'effet moko ya malamute, même au yoki ba mouvement ya bien te, au kobanga te parce qu'on y a dit que nazanga mon côté, Yesu azé le bonanga. Tout le monde dit comment Nzambe fait sa promesse, wana kaka na Nouveau Testament te. Même dans l'Ancien Testament, alors qu'il n'a pas d'Israël, même le temps où on est en Maya monnaie, Maya monnaie ne commera yote pour la posala. Même le temps où on est en montre que tu mayote pour la posala. Donc les chrétiens, il faut tous être conscients que Dieu est avec nous. Azaki na Daniel, na libulo makos. Azaki na Shadrach, Meshach, Abednego. Na libula moto et yangwezaki esika tosukaki pour te continuer ndaki totanga Luc 24 42 à 43. Luc chapitre 24 42 à 43. Natangi na kombo ya Yesu Christ. Ils lui présentèrent du poisson rôti et un rayon de miel. Il en prit et il mangea devant eux. Balakisi ye misi batumba pe mafuta ya nzovu. Azwi yango alie elongo na bango. 44. Puis il leur dit, cela c'est ce que je vous disais lorsque j'étais encore avec vous, qu'il fallait que ça accomplisse tout ce qui est écrit de moi dans la loi de Moïse, dans les prophètes et dans les psaumes. Amen. Vous pouvez les paroles en Nzambe. Nabaki koloka nabaki si point oyo. Kristo oyo asekui alingi akominye na biso. Alingi azalaka ntango nyonso lisanga na biso. Alingi te azala rare, nalingi alia na biso, atambola na biso, asala na biso. Okoremarke Yesu ntango asekui alie na bayeko, ntango aye asekui apresente biloko akolia po alia na bayekoli. Bible alobi, il en prit et il mangea devant eux. Ali kaka na bango te malanda bango pesika musala. Tango asek bazongeli pêche
alandi bango ti na pêche akuti bango mpe na pêche bazwi eloko te asaleli bango bikamwa balinga nzambe na biso asepelaka ntango nyonso aza na communion na baoya nzambe akela mutu mpo moto azalaka toujours en communion na ye obosana te avant lisumu ekota na mabele Adam na Eve chaque pokwa bible elobi nzambe abandaki kovisite bango lela parce que c'est un Dieu qui aime communier avec l'homme esengwa nzambe ezalaka vanda na kati ya moto oyo akela atambola na ye asala na ye alia na ye akoma partenaire na yo yango kosanza bible elobi ake amomi bango bapresente biloko akolia aboyi yango te alie elongo na bango tayoki maloba amen yeneme mwana na nzambe nyonso oyo ayambi yesu masiya esengeli alengelaka koleka communion na ye na nkolo yesu elikoloba place nyonso azotambola atambola na yesu place azosala asala na yesu place azotanga atanga na yesu konéglige communion na nzambe te communion na nzambe tokomisaka ngo makasi na biloko nini biloko ekomisaka communion makasi na nzambe to elakisaka moto aza na communion na nzambe ya liboso priere ntango tobondelaka ezalaka moma oyo tobakisaka bomoko mpe bondeko na biso na nkolo yesu masiya moto oyo aza mondimi aza na bamoma te ye moko abondela petit à petit azobrise communion ne na nzambe mpe ntango communion na nzambe ozokoma faible kokanisa te kozala makasi makasi ya mwana na nzambe evandi nanu na mbongo te evandi na biloko oza nango te me makasi ya mwana na nzambe evandaka na lisanga oyo aza nango na nkolo na ye nakanisaki na yo ko na amen na makasi. Quand tu pries, c'est alors que tu développes ta communion avec Dieu. Celui qui ne prie pas, il est en train de briser sa communion avec Dieu. Ba moment ya prière et permetaka yo osana bonde konanza eza biloko ko négliger te ba priaka kaka te parce que ça n'a pas problème. Non, moi na solaka na tata te pour ya sengelo pa classe. Moi na solaka na tata te parce que alingi ayebise posa na ye. Non, moi na koko solana tata pourquoi? Parce que c'est sengo na ye ya kozana tata ya kosolola na ye. On ne prie pas seulement quand on a des problèmes. Non. Prier les actes parce que parce que na malade, parce que na l'autre qui m'avait non. La prière fait partie de notre communion avec Dieu. Et tant que so bonde la communion dans ça, mais tant que nous sommes makasi na molini, bato mabe, bato molini, bandanda, bato kis. Bakoki komeka yo me bakolonga yo ata moke te parce que oza moto oyo azalaka na communion na nzambe. Tomoni seka Daniel avivre na Babylone mboka bandanga mboka bato ya kisi mboka bato ya misala mabe bandeko yo ozovivre bien. Parfois na quartier na bino bakretien baza ebele parfois na ndako ozaka yo moko to priya. Mais Daniel a vivre na pays oyo bayembi nzambe ya solo te ya mibale nazaki na papier moko oyo elobela basotya banzambe oyo bazalaki na Babylone bandeko nanga bamile na bamile na banzambe nzamba mayaza nzamba boyaza yo entouré na bato baza bapolythéiste to bato babengaka banzambe ebele entouré na bato ya kisi entouré na bato ya mitema mabe entouré na banganga me balonga Daniel te pourquoi son secret était sa communion avec Dieu. Tant ekomi difficile parfois les chrétiens baza sous la tente ya kotika na bango moko na nzambe c'est très dangereux.
C'est très dangereux. Un chrétien doit avoir des temps. Oya kabwani na bato atikali ye na nzambe. Nesike kosala makasi naye. Atambola naye. Asala naye. Mais soko sasu na tawa na te. Ya kolobete na kabwani na telefone. Na kabwani na TV. Na kabwani na bato na linga. Na kabwani na news. Pona tikala na nzambe. Ande kona mabelo okene musikati. Na eko tanga Bible na eko comprendre que bato ebelo basala makambo ebele na nzambe bamata makasi babanda na komata na molimo. Tana tangi Bible na comprendre que bato bakenda musika basala makamine babanda na komata na nini na molimo. Simande tamba mati na molimo oyo etikali pe mati. Kolinga to mata na santé bongo na molimo zoki. Kolinga te o mata na mbongo bongo na molimo zoki. Kolinga to mata na makambo mosusu bongo molimo zoki tate. Mwana na nzambe esengeli kasala kata nyonso auto-évaluation. Auto-évaluation elikolo bovandi okanisi otali ngai na nzambe bondeko na biso eza ndengeli communion na biso na nzambe ekiti to emati. Le Seigneur veut communier avec toi. Sois avec toi. Et surtout, il faut le faire dans les premières heures du jour. Ne bandeli à mokolo et les kakabara. Pour nano moni batute, nano kute na batute, nano soleil na batute, nano sale le côté. Et ça c'est toujours très important. Le bon yémo kokol na bisoyesu na Marc 1:35. Balobi tamu nano mulili eza. Abande kotika na akena sam nesika désert asa kosola na nzambe soki tongo etani eleki malamu ozanga communion na nzambe avo sola na bato avo kele kote avo mona bilongi ya bato bandaka mokololo na nzambe soki obandi na nzambe ata bato batieli yo bapiège bakolongo te. Tozokweya mingi na bapiège ya diable parce que tobandaka na nzambe te. Toyaka kokanisa nzambe osi oke tango kutena likambo tango problème ye nokanisi ke nabela nzambe te babandaka na nzambe soki apio mokolo ezaka ya yo te. Jacques elobi boye kolobaka te ke lobi na okende boye lobi na kosala boye lobi kuna na koteka boye mpo oyebi te oyo mokolo ekoki kobota. Mokolo ebotaka baproblème ezalaka babandaki mokolo na ndako me basukiselango na prison. Et alors, il y a des gens qui sont morts. Abali mukolo bien, mettez sous un hôpital. Je vois le témoignage. Il y a celle qui a vu sa PCA. Mon téléni boye, camille est ramassé, mon tout 6 places à pouf. Mais ça qui n'a pas été nada. Il y a beaucoup de la vie qu'on l'a battu, que l'objet n'a aucun déboule. L'objet n'a aucun salabo. Parce qu'on y a mis ton mokolo et bon. Mais l'objet n'a choqué une zabali. Parce que nous, ils ont dépendent de la volonté, il y en a dit, il y a ça. Il y a pas mon colosso qui tombe et même messieurs, ils ont une occupation libre. Nous, toi, nous sommes consultés et ça. À tous, ça une occupation. Prends ton temps, communie avec Dieu, parle avec lui, dis-toi les nuances, séparer naïe, nous l'aïe, adorer, ça a une présence, bonne les païnaïe, après bima. Sauf que ça a une communion dans ça. Tu seras toujours sauvé. Tu seras toujours efficace. Bako bundiso lokola Daniel, mais bako lokote. Bako telemelo lokola Daniel, mais bako salo lokote. Na kati ya bokonzi ya kindoki ya Bakis ya Babylone, mais Daniel a vivre na barua nyos. Mokonzi nyos azoya, azo reconnaître Daniel. Mokonzi nyos azoya, azo banga Daniel. Naba oye bagaba bosane bakelukaye même na kimobange basana posa Daniel. Pourquoi? C'est que naye balobi il priait 3 fois les jours. Mana misato na mokolo. Pour ya activité qui mokonzi bagra komata et pekisa qui était azwaka batana nza. Trop souvent, ce qui m'a dit, ma frère bandikoya, ma responsabilité bandikoya, tous à tendance, il y a qu'on lâcher côté de quelle erreur grave. On a dit que tant que son matabi tumba pe son mat. Exactement ennemi, on va causer un niveau assez, tant que ça peut nascer. Mais tant qu'on m'a dit, on va coûter la peine dimension soit béni.
parfois il y a ces batikani misu bazo zelo liboso. À chaque dimension il y a il y a des ennemis que le diable va préparer pour t'attaquer. Il y a un combattant et Kabolona communion dans Zambete. Dieu t'a créé pour vivre en communion avec lui. Il y a une église, parce que na communion dans Zambé, avant de couper en église, mon comment pas couper en Kananza. Quand on voyait qu'on coupe en nom, et qu'on s'en la gloire en Zambé, on est qu'on quitte la musique. N'encourageons communion, qu'on perd la beauté. Il y a des tatams qui ont communion 80 ans dans Bambou, la peine à 90. À ce samedi-là, nos vieilles relations avec Jésus et nous n'avons pas été. La relation avec Jésus a des accords, mais tu as des accords. On comprend. Tu as banni dans un moment, tu as zokola naye, tu as tiki posa na relation naye, tu as munisi ba relation naye, tu as komira naye, tu as zokola, tu as zobate la kaka communion naye. Yango de frère Zanayo, au Pamwadi, Zaka na communion naye, au Matibra, Zaka na communion naye, au Zumusala, Zaka na communion naye, au Matipoteka, bate la communion naye. Pourtant, we indaka, mongo kokokate, batu bakokokate, mutakobunde zaye. Yamana communion na Nzambe, ko neglijango atamo kete. Communion mona na kana vie de prière. Deuxièmement, communion et mon anakana parole. Chaque chrétien doit avoir le temps pour la yokatanza de kotaka malobana. Et quand tu es comme ça, t'as ta parole. Parce que na communion a tout le monde baliaki na Yesu. Mais nini biso tokolia na Yesu na tango. Tokobe na Yesu tetolia ne fumwa. Tokobe na Yesu tetolia ne madesu. Mais ce que c'est la Bible, o tokova na tolia na Yesu ezali nyobana. Tolia kaneni sanga ezali lobanaye tokobenga te Yesu yakolia fumbwa na no akolia ngotalia kapondute alia kamadesu talia kandunda te mais bile otolia kaneni sanga ezali lobananza et ce qui chrétien azana communion nanza ce chrétien là va aimer la parole de Dieu, ce chrétien là va lire la parole de Dieu, ce chrétien là va écouter la parole de Dieu. Amen. Comment ma communion nanza bete la rate la parole yoka kango sale la kango tambola na Apocalypse dans la Bible chapitre 1 atanga Apocalypse sono sanande longo kobete na koloma to natangi Apocalypse chapitre 1 verset 3. Heureux celui qui donne lecture des paroles de cette prophétie et ceux qui les entendent et qui obéissent à ce qui est écrit dans ces livres, car le temps est proche. Et c'est mon amaol, batanga kamaloba ya prophétie o. Nsamba si aloba nyos, nsamba si aloba nyos. Tant yoso lukanzambe loba. Parfois na destinée no nzamba ba lobelo na bandoto te. Très bien. Batu nyonso te nzamba lobela ka na bandoto. Parfois yo na destinée no mombongo nzamba ko bata ko yoka na parole. Amen. Tango lo bakanda nzamba lobela ngate na bandoto. Batu nyonso te. Amen. Chacun kazaki na Meshaki na Abednego na Daniel. Mais bango nyonso te bazwa ki révélation à bandoto. Daniel ne nzamba ba ne ko lobela na ndoto. Mais Shadrach était, Meshach était, Abednego était. Et ana batu nzamba kolobane na ndo. Et abena batu yo, parfois mongongo nzamba akoleka na tolia baninga. Mais ezana ba musu fotanda liloba ya nzamba. Amen. Bible lobi esengo na bato batanga kalilobo. Potango esa mokuse, yami bale esengo na bato bayoka kayango. Yami sa esengo na bato bataka mona misala. Il faut tanga. 2, il faut yoka. 3, oyoso yoka. Na ozo tanga. Tiango na nini? Na misala. Biso nyos. Toloba yali boso. Esengo na moto o. Atanga kaniloba o. Loba yami bale. Esengo na moto o. Ayoka kaniloba o. Loba yami satu. Esengo na moto o.
Atchaka le lobo na misa. Est-ce qu'on peut être là, Yesu Mashiach? Quand nous communions les âmes à casse, aux âmes à temps de prière, aux âmes à temps de méditation, peut-être que vous avez 1 heure, mais ça 1 heure, vous avez dit, na kabon na téléphone, na tiens moi-même na mode avion, na koyamba bente, na kokota kuna te, au sali téléphone, aux âmes na carte adoration, aux âmes na carte prière, aux âmes méditer parole, frère, vie na yo kozala ya exploit. Mon toi quarantaine destiné no kozala te. Parce que quand ma kotalo na molimo, bakomona yo na grade likolo, moya basimba yo kozala te. Il y a des chrétiens, quand le diable te regarde en esprit, à ce moment ça na grade assez. Et na so sambela nza grade no mata. Na molimo fo mata grade. Et maintenant, exercice, soit un homme de prière, soit un homme qui lit, qui écoute et qui met la parole de Dieu en pratique. Un homme fort, communion est efficace. Et tant que communion est efficace, les batailles mouillent les athées, les communions sont au sein au besoin. Et à un moment donné, avant qu'on y ait même dans le monde. Parce que entre Yéna et Tata, les batailles noires les athées. Même la mode, mon habitata, na commission pour commission moi. Et mon Bible, basaki na ba, maman ba bayoka voye lobi na likolo. Quelle communion. Et c'est moi qui yeba ke ndaka na yebi nzambe te, mais nzambe pa yebi. Qui soit ça na posa, ni c'est quoi na ye a communier na. Bosa na ne lisana. Boliana. Bovanda na. Bozwa kabata na. Combien de fois, et ça qui n'a pas la réunion d'un pasteur, il y a des pasteurs qui ne lisent même plus la Bible. Pasteur a pris à Kassoute, attend la Kassou Bible. A Fumulaka, moi, verset, ce qui a dit, à terre. Ton temps à la Bible était pour ton terre. Mon terre, il y a tant à la Bible était pour terre à battre. Ma temps à la Bible pour laisser mon lit mon âme. Malomanza, mon soyok, au soyok, à mon terre pour un pasteur. Tango yewana oyete ko pasteur ase penso mais malobo soyoka osoyoka mopona bola mwa molimo ayo yondo sozwa makasi parce que molimo moto aliaka fufute aliaka pondute aliaka kwanga te mais molimo moto aliaka biloba na nza to sana biteni misato na nzoto esprit âme corps chaque eteni ana biloko na aliaka chaque eteni ana biloko na aliaka ama se nourisaka ama liaka na basentiment na d'émotion nzoto aliaka biloko nyonso yebe monana mais molimo lokola monanaka te aliaka mpe biloko ya molimo soki olingi aza makasi il faut lesa tosala befort mingi mpo na nzoto oke nzoto akotikala kopesa merci te soki tokufi ye azongi na mabele esika auta okomema teke befort mingi bato baosala na mabele baosala mboka mpo na nzoto. Pour le molimo, l'effort de baptême, c'est très grave. C'est pas ça la volonté de Dieu. Pourquoi ce sert d'effort de délai pour nous autres, alors que nous autres, c'est l'homme qui fragile. Job a l'objet, en réalité dans l'homme, c'est l'esprit. Amen. Na katia mutu, mutu a solo, et ça molimo, et ça nous autres, mais l'effort n'y a pas. Tombo, midi, pourquoi? Et ça n'a pas nous autres alia, nous autres alat, nous autres mère, nous autres CP. Molimo tozosala nango parfois forte mais yende muta solo soki alongwe nzoto ekomi mokufi yende muta solo oyo esengeli olesa okanisi bien ndenge nini ozolesa molimo no tuna voisin ndenge nini ozolesela molimo no tuna ye ozobome nzala te ozolesa loba na ye lesaka molimo na loba ne sala effort aliaka bien. Est-ce que la coyote église est là-bas? Amen. Loba lisusu amen na bien. Donc, il sait quoi Yesu et garantir bisoto et encourager bisoto dans une vie de communion avec le Seigneur. Amen. Il sait quoi? Et l'église bisoto na bobo ya communion na colbit. Et notre point pour l'anelo, il sait quoi Yesu nous garantit que ce qu'il dit s'accomplira. Toujours Luc chapitre 24 verset 24 verset 44. Luc 24 verset 44.
Puis il est dit, c'est là ce que je vous disais, lorsque j'étais encore avec vous, qu'il fallait que s'accomplisse tout ce qui est écrit de moi dans la loi de Moïse, dans les prophètes et dans les psaumes. Dans la Bible. Jésus sikotanga sisi kolia. Alobi ya bango makambo nyonso. Eza kokokisama ya makambo kaka na bade kote ya Bible. Po ete o nyonso ekomama na loi mibekwa Moïse. Na ba prophète pe na psaume elobelanga. Donc Bible ya mobimba elobela kaka moto moko eza Yesu Masiya. Bato mingi omonaka na Bible ozotanga même dans l'Ancien Testament baza ba image ya Jésus. Yango na même aussi Ancien Testament soki oteyi bimisa Yesu. Même oke na psaume soki otangi yango bimisa Yesu. Parce qu'en réalité, même David na psaume 22, tanga soloba bapesi nga mai ya ngai ezalaki ye te, azalaka image ya Yesu. Batienge esika moko na bato mabe ezalaki David te, azalaka image ya Jésus. Donc soki oteyi ata Ancien Testament, ata oteyi Sophone, ata oteyi Habakkuk, ata oteyi Osée, ata oteyi Esaïe, il faut bimisa Yesu Masiya. Pour nyonso na Biblia elobeli Jésus. Et tant que toye l'église tosangani pour na Yesu. Pour toyeba ye malamu, pour toadorer, pour tosalela. Mais alobi na bango nyonso oyo bomoni ezaka kokokisama ya osi na bande koloba. Mwana nzambe, la résurrection de Jésus nous garantit que Dieu ne ment jamais. Dieu est fidèle. Lisekwa Yesu ezoteyo ke nzambe akotika na bokoso te. Oya lobino même oleki na passe ndima ya. Même ozoleka na kochola ndima ya. Même ozoleka na bitumba ndima ya. Ola amen wane komata kone. Donc lisekwa Yesu ezoloba no ke nzambe azafi fidèle. Soki alobi na yo simba oya lobi. Pour venir rappeler bango parce que les disciples ont oublié les enseignements de Jésus. Quand vous passez, babosani nyonso Yesu alobaki. Alors que Yesu si anakaki bango, kobosanaka mateyi ya Nzambe alobi te. Bosana bamidela suki omonaki, bosana bilamba bato balataki, bosana berero omonaki na protocole. Soki obimi l'église, bimaka na maloba Nzambe. Obimi osindi maloba na Nzambe. Parce que maloba na ye erataka te. Maloba ne ekoyaka te. Maloba ne elekaka te. Bible alobi likolo ekoleka mabele ekoleka. Même maloba na ye ekotikala seko na seko. Garde la parole que tu écoutes. Batela posuka nango ekokokisa. Alakona ndo ekokokisa. Alakona prophétie ekokokisa. Alakona liloba na ye ekokokisa. Atema kamwa lakayo na oyo so vivre kokani te sala Nzambe confiance. Amen. Est-ce que nakoyoka mutu moko aloba amen? Loba na ndeko no sala Nzambe confiance. Loba ne ata oyo so vivre ekokani te na oyo Nzambe azoloba. Loba na ye sala Nzambe confiance. Est-ce que nakoyoka loba amen? Peut-être ozovivre makambo eza contraire na oyo toteya. Oye l'église bapesi mateya makasi ke Nzambe apambola, Nzambe atombola, mais ndima yango ata ozovivre na oyo baoteya ekokani te na ndima. Tant Nzambe azolaka Abraham azovanda na batata na bango. Mais Nzambe azoloba nde nakomisa kombolo monene, nakokomisa libotano monene, okozala tata ya bikolo ebele. Oya kolako mabe ngana na kie mabe, oya kopambolo ngana kopambola yo. Mabota nyonso ya mabele ekopambwama na nzela na yo. Nakopambola mpe nakopambola koleka. Mais ntango azoloba nde bongo Sara abotaka te, ye avandaka epa na bango, makambo avi nano efongwami te. Mais Nzambe alaki ye mpe suka na bango aloba na Abraham ekokisamaki. Dieu est fidèle. Peut-être ozoleka na ntango ya crucifixion. Vina yo esala mpona moto bazobaka na ebulusu. Mbongo pasi, kolia pasi, kotalisa bana pasi, kofuta ndako pasi, maladi mpe lobinga yo, mipepa ndenge na ndenge ezobeto. Me nani na asure yo ndima oyo Nzambe alobi. Parce que
akokokisa kobanga ozomona te kobanga bato bazoloba te sala nzambe confiance. Dieu est Dieu, il reste Dieu. alobi na bango makambo nyonso eza kokokisa ya oyo esakola mpona omoni biso nde tovivaka na présent oyebi futur te biso toza na deux temps oyo toza nango mwa makasi tant toza nango makasi koleka eza passé mpona passé mutu nyonso ayebi passé présent toyebaka oyo ya lelo memi présent o eya na baproblème futur kutu koloba te nde esika kobanga eyaka mpo oyebi te oyo ekolia alobi me nzambe oyo bimene ayebi futur ayebi présent ayebi passé ata nyonso eza na maboko na soki alobi kaka te naza na nguya ya kokokisa oyo alobi parceke na ntongo lelo kosala nzambe confiance bayekoli nyonso baperdaki elikaka yesu akoseka okomona bake komikangela na ndako okanga nde koloba na boso na kufi après 3 jours na kosala nini na koseka normalement parti ya vendredi il fallait babanda kotanga bayebake dimanche en tout cas c'est assez mais bango dimanche bamikangi na ndako bazobanga babatana parce que bazali so na confiance en nzambe te ebele bazoya na église bazasu na confiance en maloba nzambe te non pombo na bapasi nango elongolo kondima na maloba nzambe te basituation so vivre na famille elongolo kondima na maloba nzambe te parole na nzambe eza vrai parole na nzambe eza vérité kolongola kondima te mutu moko ayoki ngaloba amen est-ce que kobetela yesu maboko makasi non beta su maboko mobe beta maboko mobe la Luc chapitre 24 na verset 33 na ligne atanga Luc 24 verset 33 s'élevant eux-mêmes ils retournèrent à Jérusalem et ils trouvèrent les 11 et ceux qui étaient avec eux assemblés s'élevant à Jérusalem. Luc 24 na pesa souverte moko balobi lisekwa ya Yesu epesi biso molende ya sika otomokakanga molende ya sika loba elongoli kobanga epesi biso molende ya sika c'est paradoxal eza likambo ekoki kotutana te mutu aza na yesu asekwa bongo azala mutu abolemo yesu akufa na nzoto abolemo nasekwa na nzoto abolemo te asekwa lokola puissant vainqueur de la mort ntango asekwi meme porte ekoki kokanga te meme mabanga ekoki kokanga te meme bamure ekoki kokanga te meme mai ekoki kokanga te lisekwa yesu epesi biso molende ya sika esika totangi wana eza bayekoli mibale nani alobi amen na nzela bazobeta makolo balongwe na Jérusalem bazokende na mboka Emmaus bazobeta lisolo moko komona Cléopas na molingani makambo ya yesu kwemba yesu asekwe ezolekela bato ndenge akufela ndenge basokisaki ndenge babetaki bongo mbalo aseke ntango babeta masolo yesu abimeli bango akoti na kati epia oleso soki olingi obeta ovivre présence ya nzambe lobaka kombo ya nzambe soki obeta masolo ya betise ya bisoba bokobenga batemo mais soki obeta masolo ya bonzambe bokobenga nzambe il fallait église lobama amen ya makasi lobana ndekolo masolo mabe ebendaka satana masolo malamu ebendaka yesu koyebisa biso yango makasi omoni bato ebele bino mo bofungolaka porte ta bovandaka masoloni bobeta bomibatela parce que meme baange meme bademon bareagisaka kaka na maloba toloba soki ozoloba maloba mabe ozobenga bademon mais soki ozoloba ya malamu ozotetola liloba na nzambe ozobenga baange ya nzambe omoni teke yesu aye kati na bango parce que na nzela na bango lisolo babande kobeta eza ya
basheri te, eza bamakambo te, eza makambo mbongo te, lisolo mabande kobeta, eza ya Yesu Masiya. Ce n'est que normal. Yesu akota kati na bango. Ndako na bino ebetaka banzembo ya Nzambe te. Ndenge ni bolingo vivre présence ya Nzambe. Ndako bebetaka banzembo ya mitakala, banzembo ya bujoba, banzembo ezala tina. Ekokoma champ de bataille ya bademo. Parce que ndako wana ezobenga Satana. Tia banzembo ya Nzambe na ndako na bino. Tia banzembo ya adoration na ndako na bino. Tia banzembo ya Yesu na ndako na bino. Bakopenda présence ya Yesu Masiya. Ndako mobeza koswana tongo midi pokwa. Ekopenda présence ya Jésus ndengeni. Parce que oya finga, oya swan, okuna tadi koso, otala mutu, kofinga na kofinga, cette maison-là ne peut pas attirer la présence de Dieu. So que sandako esolo de la Yesu, eso tato la liloba, présence ya Nzambe kosa. Malade kokima, batemo bakokima, sala ndako na bino, ndako ya Nzambe. Ndako ya Nzambe ezalaka awate, mais place ovandaka, komisa mpe ndako ya Nzambe. La kanisa d'église le ramène là-bas. Nini botaka na TV, nini botaka na radio, nebe ni bobenda ba demonte. Nzamba yaka na via moto, soki pozolo bena. Soki osotato. Bino mwana présence Nzamba le ndako ngo na musique ezanati, ba bitumba, ba koswa Nzamba moyate. Aso beta ni solo a Yesu, Yesu akoti na kati. Po ba solo bena. Atuni makamni bono yura mupai seki yoka kosa mupai na mboko mwana mbalo babomaki Yesu wa na ndenge tolo babo seku basi bakendaki na tombo bakuti tombo nevi abandi oteya bamonzela nzela mais miso esipamaki baleboya na bolobelo aspe musuwa miso esipamaki bakokai komona Yesu te azaki aveugle bongo tambake bakomi na ndako ya bato aliyaleka naye baba lobi te mutu eye mboke ko mabe bato mabe pe baza koleka te vanda na biso tikala na ndako bayebaki te omonese kwa koya kama lubandango yamba bapa poko koyeba te nani otikelo lipamba ndako na bino fe yaka babe bayebaki te eza Jésus naka motema malamu tolekisa mopaya te alia alala ntango bavandi na ye babilala ata tongo okende na ye bavandisi ye wana bakebimisa mapa bakebimisa biloko babi totamboli mpe voyage molai malamu to tolia ntango bazwi biloko batie na mesa olie bango babondela abimisi sikoyo vrai face azwi biloko wana atomboli yango likolo ndenge ni oyambi mopaya koma oservir bino ezalaka te fotoluka mopaya yo malamu mpona koloba ete eya na temps soko oyambi Yesu opesi esika na bomoi na yo un jour akoservir yo nakanisaki amen wane makamakasi soko oyambi Yesu na bomoi na yo soki okotie na ndako na yo aye kaka te mpo yo salele me aye mpo ye basalela yo azwi mapa azwi biloko atongo likolo apamboli yango apesi bayeboli akomi koservir bango alobi bolia ete bazwi balie miso efongwamaka te efongwami balobi eza Yesu ntango miso efongwami batala Yesu alimwe nini efongolaka miso eza ngumba balobi te eza lipa te leliloba na Nzambe efongolaka moto miso pomona clair moto azoyoka liloba miso molimo kofongwama okoyeba Yesu malamu oyoka eglise eloba amen nasambeli Nzambe afongola bato miso molimo kaka ndenge olobi amen ozofave na Nzambe nalobi Nzambe afongola yo miso molimo oyo monena notomona alleluya miso efungwani baye koyeba te oyo toyambaki awa eza Yesu Masiya bolembo ya voyage abo Shaddai banda Emmaus ti Jérusalem ezalaki bakilometre ebele me batalaki fatigue ya voyage te kar na butu wana eri Yesu alimwe nakobanga ya butu na fatigue ya voyage abo bia bazongamba ti na Jérusalem batepesa sango mpona koloba ete lisekwa Yesu
epiaka biso molende. Nakomona so église musika te, nakomona so makambo ya Nzambe musika te. Bato balongwaka awa akeluka mwasi tina mbiti, bato balongwaka awa akeluka mwasi tina makala, bato baza balongwaka kotolo akeluka mwasi tina balu. Nisekwa Yesu fue peso molende, fue nongolo fati. Yesu aza na bomo koma bokosa suba ta molende. Kaka na butuana, loba kaka na butuana. Edenga loba ngobie, kaka na butuana. Loba olemwa voyage sile. Loba sangwa lisekwa. Epesi bango makasi asika. Na sambeli nzamba peso makasi asika. Osala molende koleka na nzela nzamba. Tosa molende na makamusu c'est bien, molende na classe c'est bien, molende na musala c'est bien, molende na commerce c'est bien, molende na affaire c'est bien, mais molende koleka esala na nzela nzamba. Ime na ngomba, pote na ngomba, Yesu azana bongo, molembo esa susu nesika te, molembo ekokisu kokanga yo ata mokete, po Yesu azana bongo. Tika ni sekwa ya Yesu, epeso molende asika. Babosani fatigue, bandi ba kilomètre ba. Wana moto ezati. Makolo. Mbangu tina Jérusalem. Batala babaoya na pe. Oh, bino bokenda. Boyo zo maswabi tika. Masolo eza kokosa te. To moni ebisobo. Asekwe. Asana boko. Alléluia. Asekwe. Batma bandi ba moko molende. Frère, sœur, kozaka bolembo te ponanza. Bolembo es esprit à diable. Papa kanjo na témoignage à l'obéi na biso. Chaque boutou bakwaka ka molimo apongi, molimo apolembo ekanga yote. Na lobi ekanga yote. Molimo apongi ekanga yote. Molimo apolembo ekanga yote. Na pongi pona yo so molimo molende. Oso molimo makasi. Ba yebo mama ya molende, meme bana, meme mobali, meme na quartier, meme baninga, ba yebo papa molende, ba yebo mama ya more. Oya lobi amena so faveranza. Est-ce que tu peux mettre la Yesu maboko? Pete yango bien. Pete yango bien. Alléluia, alléluia. Pete lisusu maboko. Liloba ya toma lelo fongo na yo biso. Liloba ya toma lelo fongo na biso molimo. Efongo na yo biso motema. Efongo na yo biso molimo. Oye ba Yesu bien mona ye lisusu. Liloba ya toma lelo pango na yo. Kaka ndemo lobi amene sala mosala. Kaka ndemo lobi amene moni samila na mo. Alléluia. Nani mokonzi. Nani mobateri. Et point sur la kobatsa. La résurrection de Jésus fait de nous des adorateurs. Et comme si nous sommes adorateurs. Longola na ide no adorateur ezaka koyeba. Eza église abatu bakoli nanu te nde bakanisaka adoration ezaka koyeba. Mais l'église abatu bakomi bayebi ke adoration eza eloko nyonso malamu kosala ekumisi Nzambe. Nalobi te eza église abatu bakola nanu te nde kanisaka adoration ezaka koyeba. Mais batu bakoli bayebi ke adoration eke koleka koyeba. Nyonso kokosala ya malamu oyo epesi Nzambe lokumu eza deja adore. Moto liboso alobela mo adoration kombo na Abraham totikale komona esika yembi te. Tango azokende kobonza Isaki na Meka alobaki ne toke to adore na ngomba bakenda koyemba te. C'est adoration ezaka koyemba te. Adoration ekosala nyonso malamu ozosala. Opesi Nzambe eza adoration. Osalisi moninga eza adoration. Osali eloko malamu eza adoration. C'est que kosukisaka adoration kaka na groupe wana te yokoza adorateur. Nakomi yokoza adorateur. Chaque fois osali eloko malamu oadore Nzambe na yo. Il fallait le bamen wana bien avancé. Ni c'est quoi Yesu? Et comme ici nous sommes banani, adorateur. Yoka Bible lobi dans Matthieu 28 verset 17. Matthieu 28 17. Quand il les vit, ils se prosternaient devant lui.
mais quelques-uns eurent des doutes. Tango bamoni Yesu abimeli bango bakumameli. Frère, sœur, elle n'a pas de leçon moko. Nzamba saka na posa ta bandimi balela kalela. D'ailleurs moi na mukenda alela kalela. Mukolo atalie pilipili alela. C'est la vérité, papa. Moi na mukesoka alie pilipili akogana. Abandi kole. Mokili momba foye bakalie. Na mukolo atalie pilipili esokala. Papa, mukolo oya koli na nzala atakute na makamba pasi bato bakoyeba kote. Mais babebende soki bikolanda sana bia quartier mobimba foye famille bomba foye bato nyonso fo baye mais ça signe que nano koli te yango batongi bakanisaka biso tozala na baproblème te mais j'ai des problèmes mais nasi na comprenant que Yesu akomisi biso badorateur elikoloba même na kati ya bitumba j'adore même na baproblème j'adore même na confusion j'adore même na molili j'adore même na prison lokola Paul na Silas j'adore mpe nayebi ke bakolo ke kofungwa bashene kokatana na lingozwaka peta ya koadore nzambe malgré bitumba ozana malgré baproblème ozana ngo kolelalela te bible elobi ne vous inquiétez de rien mais en toute chose faites connaître vos besoins Dieu par des prières et des supplications. Et puis ça nzambe passe. Ce qui moi nanaza moto ya kolela lela. Apendi biso moto lela lela te. Change attitude na yo. Na ba problème adorer nzambe. Po loko momo te koko yena moyenge bene. Soki nzambe apesi nzela te. Onyo se yena yo. C'est apesi nzela. Et puis le lobi toutes les choses concourent pour le bien de ceux qui aiment Dieu. adorateur na paye église abato akone amen bando yaka papa sanza les anga bonne que faut changer nalobi faut changer wapi bango lokola Paul na Silas na boloko me bato adore bible bitema monie ataba msuba odute mais msuba fuka nalobi ye to adorer baduche kosilaka bitumbe kosili baprobleme kosili mais biso to adorer joa kana yo likambo ye adonné tala ya moko Yesu liboso tomwana sa bayebise kaso pola déjà basi batia libanga tama komi na tombo abandana no nom de Jésus te abandana no démon te mais tala komi na tombo alobi tata na kumisi tata na kumisi yo po yo kakanga pesikoso yo tata est-ce que ça na bato marqué boliete biloko na de monanité mbongo na de soamité na mo futini nervante molobi tata na kumisi yo pour première période na tangati na kumisi yo pour deuxième période na tangati yo tangisenga na première na deuxième période okotangisaka tina fin de l'année est-ce que ça va matoma kono tata na kumisi yo église osali sanga ya ba pleureur kakate osali sanga ya ba balaka kabalela mwana bote tala mati esali sanga bato mpe ntango baye batie bapasi na mpe batie bamaladi na mpe bazobela nazobili bato bazotala satan akomi confondu satan alobi natie maladi mpo akoma mawamawa na ye azo adore satan akozonga nsima natie baproblème mpo akoma mawamawa na ye azo adore satan akokima yo na yo yeba adoration otie adoration na place l'adoration c'est quoi dans l'adoration c'est nous qui montons vers Dieu dans la louange c'est Dieu qui descend vers nous la louange izamenda kitakepa na biso mais l'adoration biso nde tomatakeba nza na louange tolobaka o nzambe asala mais l'adoration tolobaka o nzambe aza l'adoration loba oyo aza oza monene oza makasi oza incomparable oza invincible oza imbatable nzambe alingaka adoration bible elobi na biso baséraphin
tu es ça. Tu es ça. Tu es ça. Tu es ça. Adoration wana balobi esika bazalaki ebandi kotremble gloire ekiti adoration ekitisaka nkembo ya nzambe adoration ememaka bolamu ya nzambe nalingi na ndako na bino boadore nzambe malgré pasi malgré baproblème adore ton roi adore ton roi malgré baproblème malgré mikakata adorer parce que l'adoration est qui t'accueille mon Dieu. Alléluia, alléluia, alléluia. Il est vivant, il est vivant. Qui est? Est-ce que vous pouvez dire Jésus? Il va s'agresser. La Bible bokolanda Matthieu na YouTube et tenir Bible sikabosa. Bible bokotala biso na YouTube boswa faveur anta. Même aux en Europe, même aux en Amérique, même aux en Asie, même aux en Océanie, puissance à parole et toucher au pays à la terre. Et Yasuka, il sait quoi Yesu et percibiso autorité. My God, my God. Nous devons parler autorité. Nous devons soutenir qu'on est à autorité. Quand nous avons les voisins, autorité. Est-ce qu'on peut être là sur ma boca? Marc chapitre 16. Marc chapitre 16. Verset 17 à 18. Voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru à mon nom. Voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru. Pitama et pour l'anda batumakobi. En mon nom, en mon nom, ils chasseront les démons. Ils parleront de nouvelles langues. Ils saisiront des serpents. S'ils boivent quelques breuvages mortels, il ne leur fera point de mal. Ils imposeront les mains aux malades et les malades seront guéris. La chandelier lobo et kokisa me parle. Apesa mwe pa pasteur te. Na tangia na moni komba apotre te. Na moni ya pasteur te. Na moni ya prophète te. Na moni ya bishop te. Na moni évangéliste te. Na moni ya docteur te. Quand na tangia alobi na pesa mwe pa moto andimi. Est-ce que bato andimi bazilia? Batongo na lobo kwa kanga naya yo. Na kuni bato andimi bazalia wa. Na tango na tangia wezapo na pasteur te. Me bona bato basalini. Bandini. Na se autorité ya marobo soki omeli poison ekosala eloko te ngai moko tata na bino bampoison nanga lelo naza na bongo nalobi poison ekosala eloko te soki osimbi nyoka akosala eloko te nyoka eza image ya baesprit mabe ya batemo alobi napesi bino autorité motomoka loba autorité ayaya lobano lokolo autorité loba autorité. Tu n'es pas n'importe qui, tu es enfant de Dieu. Jamais tout c'est l'objet. La robe est bandit. Après c'est mon pouvoir. Il y a combien de babana dans le sable. On sait le pouvoir. Il y a combien de minimale. Il y a combien de babana qu'on a babé. Babé ne m'habite pas. On sait le pouvoir. Il y a combien de Nicolas Nyoka. Mais Nicolas Bascorpion. On sait l'autorité. C'est personne y a mot. Ça est l'autorité là. J'aime l'autorité. Nous avons dit dans le voyage. Dans déjà 21 ans. Il faut battre la sananda. Ils sont 21 ans. Nous allons dire. Mais moi, tout ça qui n'a pas d'autorité. Sauf que tu connais la barrière. Dans la ligne quitte. Il est mon capital qui est continu. Bataille qui a la carte. Abuna okipe bakali musuba kukandali mettre à côté bakaliwa nene autorité tosolika one autorité même batemo eza na popoti liponi na ndio kikaloba amen abina pesi bino autorité botambo Nicolas Nyoka botambo na Nicolas Koto
koto eza scorpion nyoka aswilaka na liboso scorpion aswilaka na nsima donc apesi bino pouvoir meme na bataka liboso meme na bataka nsima ekosala bino eloko te oyo alobi amen azwa fava meme ataka euti mboka ekosala eloko te meme euti na balabala ekosala eloko te meme euti na quartier ekosala eloko te celui qui est à toi est plus grand que celui qui est dans le monde ataka mauti wa ekosala yo eloko apesi autorité wana odomine likolo l'esprit mabe kobanga malade te oza na pouvoir wana mwana zobela tia ye maboko prie lobaka liloba moko akobika okotia maboko na babe babele bakobika okobenga na milima be ekokende bokomela breuvage mortel Seigneur lilobo ezala prophétie mpona soki batieli eloko ya mabe okosala eloko te ndenge na lobi mpe olobi amen etikali boye olobi ezala na fete ezala na anniversaire ezala esika mosala ezala na famille okotieli eloko ya mabe na neutralize yango ekoboma yo te ekosala eloko te nzambe alongola makasi ya poison liboso na yo oyo alobi amen soki mopetielo eloko mabe kosala eloko te soko niati mbasu na balabala eza yo te oniati mpese eza yo te oniati nzopo eza yo te oniati eloko mabe na lobi eza ya yo te eza yo te kosala eloko te paster oyo aza kati na yo ameki aza na mokilo okende mobikisa mabe fongola maboko noloba nkolo yesu nalakisi yo maboko nanga bilaka na yo ekokisama na maboko nanga oyo nyonso na kosimba soki ebandaki kobela epika isaki bandaki naosalisa prie nzambe alobi nanga eloko mo alobi guérison ezaka ya banzoto te simba meme mosala mesa biloko ezotambola te tiango maboko nzambe alobi nanga meme mese kozala keri meme biloko peka te kozala keri esiki na basante te meme na mosala simba eloko ezotambola te simba eloko eza na sante bien te ekozala keri ezakaka na sante te nzambe alobi nanga biso bokoko keri meme biloko nyonso bozoteka osombi biloko na weti prie mpona atekaki yango soki aza ndoki alokaki yango mpana bino ekosala eloko eza ndundu ekotikaka ndundu eza thomson ekotikaka thomson eza pondu ekotikaka pondu moto alobi amen azwa faveur okoniata scorpion seke maboko nyonso epamwa makolo no mpe pamwa okende bolunga nani na tere bato beshiwaka bino bolunga nani na tere bato batongaka te yo tonga nani na tere bato bamataka te yo mata oyo alobi amenda zwa grâce wana onction wana ekitela bino onction wana elanda bino otelemi esikosa obandi kobeta maboko na milolo otelemi esikosa obandi kobeta maboko na milolo parce que cette onction est en train de travailler et cette onction ezosala mosala nani alobi amen tongola maboko banda koremercie nzambe mpona parole na tongo lelo tobondeli na kombo na yesu banda kokumbisa banda kotombola ye lobango makasi merci na oyo opesinga merci na oyo olobinga na nza merci na oyo osalelanga bongo bayembi bazwa esika tokoadore nzambe banda quelques minutes pesa ye merci